Proverbe chapitre 15, verset 33. Totanga na kombo na Yesu. Kotosa Yawe ezali liteya ya mayele. Kotosa Yawe ezali liteya ya mayele. Moto oyo alingi kozwa lokumu esengeli liboso amikitisa. Yokani. Amen. Koyoka mpe kosalela ebakisaka mayele. Moto alingi azwa mayele esengeli amikitisa. Te olinga moto yango azolinga. So olinga moto yango okozwa mayele yango. Proverbe 18, verset 12. Liboso ya kobeba, motema ya moto etonda na lolendo. Aleluya. Amen. Liboso moto abeba, motema etondaka na mabe. Moto ava agir na mabe, motema esalaka nini? Etondaka, etonda ya bapansi ya mabe, etonda meme okende kobundisa moto kanda na motema wana nini ezwi yo. Se moto azolakisa nini? Moto ngai nazolakisa ye avant tosala mabe, motema moto esalaka nano etondaka. Likambo moko te esalaka moto ekokutana motema te. Donc avant moto abeba, asala mabe, motema na esala nini? Me ndenge okobaki na motema mpo ekoya makomami. Kangama na Bible, kanga losambo mpe linga motu oyo azoteya yo, mpe soki olinga akosalisa yo. Po te ntango tokutana bato, eza na esprit mosusu tosasaka na bato, mais soki olingi moto yango te, okoyoka ndenge okotosa mpe ndenge nini olingi moto yango. Me moto yango nzoka nde ye na kosalisa yo, moto yango nzoka nde akoede yo, mpo motema na etonda na bolamu, bolamu kosala mpe bolamu. Tokani. Toketanga na Exode 4, verset 29 à 31. Kobima 4, verset 29 à 31. Totanga na koma Yesu. Moïse na Aaron bakei, basangisi bambuta mutu nyonso ya Israele. Aaron ayebisi bango maloba nyonso oyo Yawe atindaki na Moïse, mpe asali makamwisi na miso ya Baisraelite. Bango bandimi, bamoni ete Yawe atali bapasi na bango mpe abandi kokotela bango. Bongo bafukami mpo na kokumisa ye. Alleluia. Amen. Moise na Aaron bakeyebisa bango Yawe alobi, bamikitisaki, bafukami, bayokaki. Bayokaki yango. Nzambe alongoli mpona bapasi. Eske ozala bapasi, bazongisa yo, eyokela Nzambe, ndima Nzambe, bima na eske ozoka. Bango bayoki, bamikitisaki, Nzambe alongoli mpona bapasi. Nga pasi na yango, eske si obimi? Nga pasi na yango, eske si obimi na mabe? Baprotocole faut payer. Nga pasi na yo, eske si obimi na mabe? Question, Nzambe mbila makasi, eske okosi obimi? Po bayebisi bango nano, apesaka koyebisa bango ke Nzambe atindi biso ya kolobela bino oyo Nzambe ali kosala. Bamikitisaki, bayokaki, balingaki mpe bato yango mpe Nzambe alongolaki bango nini? Kobima 3, verset 7 à 8. Yawe alobi: Nasi namoni ndenge bato na ngai bakomi na pasi na Egypte. Nayoki ndenge bazali kolela na maboko ya basoda oyo bazali konyokola bango. Ya solo, nayebi bapasi na bango. Naye mpo na kobikisa bango na maboko ya Baegyptien. Nakolongola bango awa mpe nakomema bango na mabele moko ya malamu mpe ya monene, esika etonda na milike na mafuta nzoi. Bakananite, Baehivite nyonso, bango nde bavanda kuna. Aleluya! Bamikitisaki, bayokaki koyoka, bayoka kokitisa, bamikitisaki na komipesa, bapesaki. Nzambe asala soki bamabunga na bango te. Yango omoni bolamu soki elekela motu, Nzambe ayaki atala bamabelo lisusu nyonso basengelaki bolimbisi. Kaka volonte basalaki lokomikitisa, kaka volonte mpo basala komipesa, kaka koyoka bayokaki. Nzambe alobi te naye kozwa libota na nazongisa koyoka kosala oyo Nzambe alobi travers ya prophétie. Mais dakuna chapitre moko mpe esaleka kuna bien ya koverifier. Balaki bayebisi ye kende komaudire libota ozoya, mais akelebisa Balamu mokonzi na yoki, mais afandi nakende nakende likolo ya ngomba na ye kotuna ye, afandi na ndimba nakende likolo ya ngomba nakende kotuna ye Yawe. Kuna akende kotuna Yawe, Yawe ayebisi ye makambo, azongeli moto mwana moninga mosusu. Eske ntango tokumisaka, totunaka moto oyo azali azokumisa nani? Question eza question. Eske totuna bato wana azokende kobundisa moto wana azokende kobundisa, eske natuni aza bato bazokuza basanga mpasi, bato oyo babomi mikolo, kasi natelemisi nasengi okoki komaudire bango? Ekotanga chapitre 23 verset 3 à 8. Balaam alobi na Balake: "Telema awa pembeni ya mabonza na yo, ngai nakokende mwa mosika. Ntango mosusu Yawe akoya kokutana na ngai. Makambo nyonso Ntango mosusu Yawe akokutana ngai, makambo nyonso oyo akoyebisa ngai, nakolobela yo yango." Mpe akei na mwa ngomba moko ezanga matiti. Bongo Nzambe akei kokutana na Balamu, mpe ye alobi na Nzambe: "Nasi natongi bamesa sambo, mpe nasi nazikiseli yo ngombe moko mpe meme moko na mesa moko moko." Yawe ayebisi Balamu maloba oyo esengeli aloba, mpe atindi ye azonga epai ya Balake. Bongo Balamu azongi mpe akuti Balake atelemi na pembeni ya mokonzi na ye na bashefe ya Moabite. Balamu abandi koloba boye: "Balake mokonzi ya Moabe abengisi ngai wuta epai moi ebimaka na ngomba Siri, alobi: 'Yaka kobwakela libota ya Jakob lisuma, yaka kotombokela bato ya ekolo ya Israele.' Kasi ndenge nini nakoki kobwakela moto lisuma, moto oyo Nzambe ye moko abwaki lisuma te? Ndenge nini nakoki kotombokela ekolo oyo Yawe atombokeli te?" Amen. Telema awa, tikala kotuba mabonza, sirve ba mabonza. Mais mission na biso ezali tokweyisa motu oyo, tokweyisa ekolo oyo, mais afati tobundisa ye. Yo zela ngai, ngai nakende na mangomba nani okotuna yawe. Okoma kuna, yo moto mosimba, Nzambe aza na ye. Yo moto ozobundisa, Nzambe aza kati na ye. Ntango azongelisi mission, tolingi tosala mwaye, tosala ngo lisusu eza te. Wate moto azali kobundisa, Yawe aza na ye. Moto azali kosimba, Nzambe aza na ye. Ndenge nini akosimba moto, Yawe aza kati na ye? Eza likambo, eza likambo. Eza likambo. Eske bato tobunisaka kotuna? Eske bato tosimbaka kotuna? Tala Baisraélite, avantage azalaki na pouvoir ya komaudire, asalaki baeffet prophète wana, mais alobi nasalaka likambo te soki natuni. Eske biso tosalaka totuna? Question ekende biso.